On the track. Rome. Ouais, Joe Michel mwana mboka. Ha, l'espoir d'Afrique. Boyango zonga mboka. Tout la vite. Vioyo, vioyo, tondo nango réalité. Vioyo, vioyo, tondo nango réalité. Bakoma koyina biso pamba mpona bazwa visibilité. Bakoma koyina biso pamba mpona bazwa visibilité. Na game ya Kongo toluka totia mutu, totikeli bango e lobosemba, kasi sise na ngai ya Mobutu lorenye ntina suka. Maloba kitoko ekoti na nzoto, epesi bango zuwa. Jomis mwana mboka, mwana mani, leki ya Ferrari. Nakola na éducation ndako ya papa na mama, nayokaka bango tu. Succès na ngai etamboli mokili mobimba, misu babeli mitu. Naza na kokira te na monde ya game, mponga naboyaka mutu te. Nasefokalisaka na bisi na nga, mponga narevaka mosika. Nakomelaka mutu nyonso te, mpo naboyi batyolanga. Biso na biso tolingani te, tobosani ke tout est vanité. Lelo Jomis akomi na actualité, bana mai bavalide qualité, mpo lelo bandimo ya maseki te. Ntina niveau ya Fally botose te, epokoma neti ya facile te. Aza bosera tonda baqualité, koyebana il faut kopesa courage na travail. Miziki ya lelo ekoma nango entourage na connaissance. Zanga mbongo, omona pasi. Soki ozangi bato, okotikala yo moko. Nakoma kopesa bango bilengi, me na monda iti bazwa ngai ennemi. Babosani lepuma welaka te na miponi te gemene poninga. Baninga balingi batianga na bango, me noboya te. So bapesinga mbongo, ngape napesaka mbongo mpo na business. Ezali kelemba lelo kozwa, yeba mpe kosunga baninga. Botango kokelela lelo, nalobi kuna nde place okowelela. Bakolo baloba tuta mokongo, kende liboso, kotuta panzi te. Je pense que le message est bien passé. Bato ya ta boyoka na nzungu ebele, babanda onéglige, me ntango ekomaki au sérieux, Jomis mwana mboka te valide. Oza na yo rappeur ya qualité, moto atika basali te na défaut epa na ye, apesa eloko te. Aspect beauté, charisme, oloba te. Ya oloba te. Vioyo, vioyo, tondo nango réalité. Vioyo, vioyo, tondo nango réalité. Bakoma koyina biso pamba mpona bazwa visibilité. Bakoma koyina biso pamba mpona bazwa visibilité. Ferrari Gang, Picard Luavo, Vérité Johnson, Mama Anastasie Johnson Lusala. Eh, DJ Room de retour déjà. Bon, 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 mais là, on va bisous, mais qu'on a pas Sony. Master Room on the track.